naza surpris donc nakamwe kaka ndenge otoloba nasepelaka mingi mpe bandeko na biso ya poto mpo balandelaka biso mpena kutu gol na bichi ngobila abengi ngai mais ya Freddy makambo nini namona ngo loko te parce que tozala ne lobby bon okoza mpe na moto sikoyo omona mpe lobi likambo esalama ezalaka na okaboni ka dans quelques minutes babengi yo mpe isel bato ebele babenga na omona na ngai eloko te lere nde naye komona oyo ya biso amonaka biso trop akoti nde na bangi lere oyo aye alakisi nga mais eza mawa naza désolé ya koloba mais eza mawa parce que pourquoi ovandi nonu la mwinga na tongo ozokosela papa ya bato aza na bana na ye na mwasi na ye na famille na ye nzambe oyo akela biso oyo atinda biso na mokili oyo asalaki tozala mpe tokokendaka mpo moto nyonso akokufa oyo yo ozosala oyebi oyo ozosala yo moto osali bravo mpo mokili ombemoni yo osepeli mpo na benzi na yo osali wana ya lokuta mais oyebi oyo ekozongela o yo mpe nanga otikala na mokili eza mawa tro eza mawa batotesami oyo bayoki somo oyo mponga mona ya nalaki so image na senti ke somo elati yo parceke bandeko bele combien na monde ti bato batalaka bino balingaka mosala na bino bokotaka na bino bozalaka sans frontière na bachrétien na baprofane na bapolitique na basportif donc bokotaka partout na ndako ya moto bokotaka siko combien batotesami na minute oyo so il faut oloba na bango oloba na bango nini par rapport ya lipasa na oloba na bino ke eloko eza te eza lokuta parce que nga moko nauti kobenga ye na misu na yo nabengi na telefone 3 fois yambi te nga mpe na bangi parce que tozalaki na elobi autaki nde kobela moto to abelaka. Hey everyone, I would like to invite you to the City of God's annual conference with the theme being Your Kingdom Come, Your Will Be Done from Matthew 6:10. And this year's conference will be hosted by Pastor Flavian Kazadi. One of the guest speakers will be Prophet Moses and the other one being Pastor Maximilian. And it is starting October 17th to October 21st. From Wednesday, October to the Saturday, it will be at 6 p.m. and on Sunday, it will be at 10 a.m. Welcome your friends, come, bring everyone, and let's praise the Lord. Thank you. Hi everyone, my name is Sister Sarah, and I'm personally inviting you guys to our annual conference. It's going to be Your Kingdom Come, Your Will Be Done. I hope to see everybody here in Jesus' name. Thank you so much. Bye-bye. Éternel Kenaya. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, le pavillon sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Icoté. 01 41 55 0000. Ntaba Icoté. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'escarpe Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping. Et yé, bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te.
pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomi tungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Raf Ngindou, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo Rafingindo nde naninga mabete Congo promo Rafingindo aza mutu aza na mbongo boga aza na bakara danger donc ya mutanzala te. En tout cas félicitations, merci Sito Oumela. Rafingindo le présentateur la force créative Congo promo Congo Boroto ça la force militaire na Congo promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo promo. Avec Rafingindo, Congo promo ne tombera jamais. Bigolo Congo promo nde. Ouais, balobi Rafingindo. Congo promo toujours, grande puissance. Come on. Congo promo qui torcos net na film. Congo promo babunda na nango. Rafingindo. Congo promo. What a plus, what a nabi boss là. Mesdames, Messieurs, bienvenue à travers le monde encore une fois. Bienvenue dans votre émission en Code 9. Baby, oh, il y a bien Joe Matopé, par-ci par-là. Je viens de rapporter la bonne actualité. Kinshasa Mboka Makambo, Kinshasa Mboka Yaba News, Kinshasa Mboka Yaba Buzz, qui est peut-être bien dans mon raison pour laquelle nous qui émettons depuis Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, précisément dans la commune mère, la commune de Kinshasa, parce que notre aîné, notre grand frère en tout cas, oh, il va faire son avis sur le respect, c'est la paix, comme celui-là, parce qu'il le mérite. Mitoune Zali, partout dans le monde, qu'est-ce qui se passe? De l'amour qui est l'information là, on attend. Il y a des mots aussi, l'artiste comédien. Tout le monde est dans ma page, on n'a pas autant de page, on a un sort. Bâtir quoi? Adieu, il y a des mots aussi. Bâtir quoi? Adieu, il y a des mots aussi. Alors nous nous sommes demandés, qu'est-ce qui se passe exactement? On a eu dans le monde, dans la Rana Bayana, on a eu dans la Misad, les trois mousquetaires. Sur le monde, il y a des mots aussi. Nzinga uzanga omona jena ngai ti topeka te nzinga uzanga komona ya famille ba yo somote ba na bango message ya na moni pona moko na bango ngamu kuna zo motana me kobe na ndi mosi mo fara ya mbite na bandi na imbango na kuta ntena moko ba benga na mapasa na ça juste à côté de moi ya famille ba yo somote bonjour na yo mbote na yo grand frère d'abord boni yo moko boni musala et puis tout le monde a boni yomoko, boni musala, boni groupe la mama. Oui, groupe la mama se comporte très bien. Tout ça la musala ninge to ngato se pelisa bande bona biso. Biso ba ungu na bino, to se pelisa bino. Les amusala nzamba pesa biso yango wana. Santé za nango bien bo moninga na za ngai, santé za bien. Groupe pesa kitoko to zo bundaka ninge sala kaka marque kaka donc to buna l'essentiel musala zo tambola. Ba surprendre ngana leki na ngai na ndeko na ngai o bazalaka na biso yeyo bazalaka na biso lere nyonso nde akutinga na répétition en pleine répétition to sikoyo nde a prendre ngai likambo ya uti koloba sikoyo. Mesdames, Messieurs, Freddy Bandeko Baza, il y a un monde qui est biso, on a la moitié d'informations. Le monde va Oyama parce que Mingi Bandeko Baza, il y a des informations, on a participé. Grand merci à Oyama depuis le temps, en tout cas, on a conseil, on a Kunayo. Elle, on l'appelle la princesse des Morongo, meilleur choix. Merci beaucoup pour le conseil. À la Mouka qui est Situki, mais on a un peu en Italie, madame Dorian Feza, la parent Dorian. Et puis la Grande-Bretagne, maître Serge Conquet Banalit, maître Gino, merci Nayo, l'information. Il y a un moment on a tout là, nous avons juste chez moi de Liverpool, Pamphile Pembe, les Blaise Samba Sambale, Bino, toute la préoccupation de Bino, et là on a et pas Freddy. Mon copain, il y a des passants, il y a un des mots, tout le temps dans le bâti, après ça, Besso, News One. Il y a un mot Freddy, il y a bien l'information. Bon, nous avons surpris, donc nous avons quand nous avons Toloba, nous avons fait la mini période de poto pour balander la biso pena.
Donc napesi nanu vraiment merci na pelé le coca na Italie wana pena pire mutu na ngai na monika ba pela absence na bango ye kam na yambaki na yo yamba pela absence à tous pepele ya mbetolo mobali ya mama Emilie Nzemba. JB Service, il y a José Baïla. Oui, bonjour papa. Allez, comment t'as réussi? La dans la bureau alors. Ngane Mukolo agence José Baïla. Agence César basée à Rennes. Tous les voyages, ceux qui biloko comme Ninga Mona ya kapuna kabula biloko ba dérive za les belete quoi. José Baïla, JB Service, Europe Mobimba, atie biloko pa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JB Service avant que soit colis na yo, il faut qu'on vérifie ceux qui biloko on est commis très bien. Ah, muto mukirite. Soda pour nous t'attirer collier. Bah refoulez yo. Et puis collier on a déjà signé. JB Service. Bah les sa pote, on est au petit loc. Et ça on va dire ça simple. Station s'intéresse na simanango au comment na JB Service. Zélan. Quelle manière bah c'est carte mémoire. Oui giga. Congo promo défaté. Bolanda Congo promo pour ezolo la vérité. Avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Rafigeto. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Kuchugol est pas bien. Kuchugol na bichi ngobila abengi ngai. Ah mais ya Freddy makamuni na mona ngolo côté parce que toto za ne lobby. Bon, ko sa pena mutu sikoyo. On appelle lobby nkambe sala ezala kana ko kaboni ka dans quelques minutes ba bengi yopé. Donc c'est ça. Na bengi il a choisi Matata. Donc on a babengi bengi na Afrique du Sud kuna ebele bato ebele babengi ebele melu bokasa abengi nga na Bruxelles bato ebele babenga na omona nga eloko te l'air nde na ye komona oyo ya biso amona ka biso trop a continuer na bangi l'air oyo bana ayala kisinga mais eza mawa naza désolé ya koloba mais eza mawa parce que pourquoi on va dire la mwinga na tongo ozo kosela papa ya bato aza na bana na ye na mwasi na ye na famille na ye nzambe oyo akela biso oyo atinda biso na mokili oyo asala ke tozala mpe tokokendaka mpo moto nyonso akokufa oyo yo ozosala oyebi oyo ozosala yo moto osali bravo mpo mokili ombemoni yo osepeli mpo na benzi na yo osali wana ya lokuta mais oyebi oyo ekozongela o yo mpe nanga otikala na mokili eza mawa tro eza mawa nyonso botala biso wana oyo peut-être batotesami oyo bayoki somo oyo mponga mona ya nalaki so image wana nasanti ke somo elati yo
parce que bande kombele combien na monde ti bato batala ba bino balinga musana bino bokota na ba bino bozaka sans frontières na ba chrétien na ba profane na ba politique na ba sportif donc bokota partout na ndako bokota parce que combien ba tout ça na minute oh so il faut le bana bango ni par rapport il passe na lo bana bino ke eloko ezate eza lokuta parce que ngamoko na uti ko benga ina misu na lo na bengi na téléphone 3 fois ya mbité banga kipe ngape na bangi parce que to zaki ne lobby autaki ndeko bela mutu to abelaka autaki ko bela ese sila kinango tango 4e fois na ningina benga madame na ye nga bité ngamona dame ka so 4e fois na essayer bonzo kazaki na bureau pour asalaka aza fonctionnaire ya l'état par théâtre asalaka na genre famille asalaka abenga non mbale boni nabi oh mais makamni ngana yoka bi oh yo kufi oyambi yo kufi oyambi téléphone le nabi ah mutulanga na moni bato babengi ngai belé ba José Mundango na Paris ba Antoine Mukuna ba nani bato belé ba Lucia Zaza Malubomboka ya Marie Kwanga bato belé ba poto bandeko na biso ezala basango ezala ba politicien ezala ba bino surtout bolingaka biso pe tolingaka bino eza lokuta na ye ko démentir parce que wana camarade na ngai toliaka na yesika moko tosalaka makambo na biso esika moko tovandaka tolekisaka ta na biso esika moko en tout cas nayebi ke bato mosusu babelaka batension ntango mosalingaka ya ndimosi mingi ndenge asepelisaka ye mais eza malamu te yo moto osali yango merci biso toyebi na biso te soko nani mpo otie mpe komona o to tie nimero na o te mais nzambe oyo akela biso lokola yo ozolinga ye akufa yo moto kotikala bravo na yo nabeteli yo bravo donc mais Freddy mais yo moko personnellement er ovandi pe toza ba congolais donc tout batala ba biso parce que diaspora ezaka congolaise te ba payer belé payer muso pe ba yoka linga la te mais kaka na ba net c'était na Charlot aloba elo roté muso atala ka buya c'est pele na moto c'était un personnage ba payer belé batala ba bien mais lelo siko soko vandi otali dimension au congolais à faire évoluer qui monte mamabi yo personnellement ezolo beloni ezolo belangai ke ezamawa ki motema mabe ya ndenge wana non olamuki no na tongo yoko le muso oza na mwasi na ona bana na yo zwa ke basali yo moto sali ndenge wana basali yo ndenge wana et pas no sali bon en tout cas na yeka koloba na ba fanatique na biso na oyo ba yoka ka biso te po lobi yo moko ke Charlie Chaplin yango nde komone Charlot akufaka to tikala ko yoka nini te abana ko jouer kaka mime na théâtre biso to benga ngo mime mime na ye meto sepelaka to bana ko comprendre loko ya zo sala mais na moto oyo azolobaka ata to mona bandeko na biso muso ba congolaise babali banglais mais azo comprendre makambo tozo loba to mona ka pena match contre ceux qui pays ni arbitre ceux qui chinois mais oui to mona ngo donc dans le langage universel c'est ça ezali donc eloko kana lobi na Afrique mobimba monde entier donc eloko eza nango te ya nimose aza na ye vivant aza ko ta pemeni ya hospitalité aza siko na musala ndenge to vandi awa aza na ye na musala donc bino ba oya ye ba master na ye ba ndeko na ye madame na ye ba nouvelle bongo réseau ko mais eza kitoko te talaka ka uto bela omoni ke eza bien te ngana moko donc mona na kati répétition pona bangi bona babatia moto na veste na ya lati chemise botie croix et puis okomi adieu il fallait combattre à Satan mais yo tango lobi adieu oui c'est bon adieu yo pe ba kotia yo adieu un jour po biso nyoso to ba komela biso kaka adieu mais yo lingi ya moninga kende na yebite sentiment ni nozo yoka olamuki na tongo kaka ndika to zaka to vandi. En tout cas, tout ça va musala mo munene na kati mboka mais na mutema mabe ya ndenge mutu a comprendre te aninga muninga tika libota na ye abilité donc na ebelo na ko loba te donc ça va comprendre dans l'émotion parce que er utali image on sala ki ndenge mo na bangi on bien mo yamba te et ça li bien mo ndenge mais ça li bien te parce que to zala kana ye mutu na ngai to yebi to kokufa na biso mais te eza yango ya marque wana te eza marque te yo zande ko na ngai ata sikone to vandika bona mona babimi se longi na yo bo batie boye mais na ozala eza kitoko te
na saluer ba fanatique na biso bato ba idaka biso o ba idaka biso na yebike lero bango pe ba na yebike ba obanga leki na nga donc honorable Daniel Bumba le bulldozer l'homme qu'il fallait donc to yebike et dans nyose les gars kitoko et Vala Bumba mona maman Janine Kalenga donc kitoko petit nanga dina kundiva pesa mwana mbote na papa donc eloko kuteza na ngote grand prêtre tête tendai maboko bank donc eloko ezate ya ndimo sazana kitoko eloko ezana ngote ya jano binanu wana kutu mpangi na yo donc na yebike lero soko yo kiongo moni donc eza mawa et puis na bosanité camarade nanga redi ya misi ba ilo kanto donc na yebike Fredi moto na mususu elinga soki ba genre ba remer wana ezobima tout le monde a mis dans votre nous mais ce que de l'écho moyen tina côté na bino bato art dramatique quelque part ils répété parce que vous avez la guerre froide vous avez un conflit pe côté na ndenge mo boy et moi comme au créer ba remer ça la propreté des conflits en tout cas maintenant c'est trop dire cause de la conflit biso toza ba ya on dirait jeune génération bino la vieille école on dirait et tout en a pénaté tout en a et tout en a pika até po ba o bazaka liboso baza o baza pe na se na biso bazali na o baza pe na se bazali na o baza na se donc peut-être dans tout bachara les cabinets na vitesse ba s'organiser makasi pour les cabinets bien que bino pays bon ngana yebi bon makambo wana pe na vitesse yango na yebi vitesse za ka car o be avion mais sikoyo moto vitesse yango donc soka telemi na balabala ye moka bandi mbangu or que tozalaka na biso kaka soko nzamba pamboli yo eza mabete nzamba za roulage eza temps pesa temps na temps babi mikolo tozaka na système ya bon yango wana te rectangle vidéo ah osengi ka zongi esprit en cas de quand so kaka ka ngana za boyeboy et la vidéo et la kisa sikoyo et témoigner makambo yo mbalo somba sala est-ce que ngana sala na ko sala ka omituna yango ngana lobi na oloba lisute donc soko okomi ko loba na télévision biloba loba ba petcho ba yelelo obando loba o makaka neti ba mikolo ba mingoni nyoso wana eza mankima yango nazo loba na beza mankima obiso to manka ba dangate yoka komo na otanga to manka ba mangobo te siroko monama pe vena ngai siroko monanga yoko to zo benge siroko monano ngana benga ngai ya susumba ba vie gura ozo comprendre ba makizar eza kaka bo zongisa sima to banda c'est on bon basali vidéo na ndenga mabe ba binisi ndimo sina vidéo na yango wana ndenga mabe donc vidéo tango basengi boye to monaka ko pe na coupe du monde yango na lobby kaka boye zongisa sima makambo ngana sali yo sali siko yo vitesse yango ya nini po ba vitesse eze belé moso vitesse eza ya kisi oh mais moso vitesse eza ya kisi olingi na simba po na leka oui eza na conséquence ngana osimba te mais eza ya esengo po ya nzambe o ba multiplier pe vitesse na ndenga molili o basali te bongo makambo ezanga bon na match omonaka te na ba match non sala kendeki na Egypte oyoke kasini o baboyi Cristiano akota o basalaki boye ezalaka nango oyo nayebi te na domaine na bino domaine na biso mais makambo echange d'ailleurs tozomona mibali babalani bongo est-ce que ça normal? C'est normal, mais il y a babalani. C'est normal. C'est normal. Donc, Soko les kinayo yaya moko très bien. Les kanayo. Problème est en côté. Mais ils ont n'engé ya bien. Soko ils ont n'engé ya mabe. Oyebi côté ko sugel. Po mbangu pema. Ko ba yaga maleme akomaka. Est-ce que vous comprenez? Mbolo ko pe alekaka centre vitesse avec kokota ti na nous. Ola tie la bikoto yo ya lekani à côté à nous. Bikolo ya vitesse. On a sur on a mal jeté. Mal jeté. Très bien. On moni que na ba clignos aux angala ngo na mutu. Mal jeté kaka donc yango wana. Alors so mo ina bando Singapour na yoki mungonga camarade na ya ndimosi azana ye. Donc eloko eza na ngote aza pe maladie te aza ni na boulot eloko eza te na sepeli na pesika mbote na petit na ngai vala papi musui na Londres mongita baba na Canada na Toronto Sipi na Toronto nani mazala ngai bon merci à la prochaine et puis
te bango ba bango ko biso tika tana mo tona mo ya suka au moins on a rappelé mingi na émission te mais biso le wato zio to profiter plutôt to bimisa matière nyonso tuna ngai l'artiste Phila Bomania raconter ngate ya Soda Mobutu voilà yemo ya Mobutu ya Bemba na ya musée asangisi bango akomi soda Israël to quelle intensité ya Éthiopie en tout cas, Nathalie peut plein d'œil particulier en Belgique. On a sur Fabiola Matassi, en tout cas Fabiola Matassi, il y a trop de bonnes choses. Il y a Makila Nangaï, Sylvie Boyé, la maman, Yaban Ebele, Yaban Nangaï, son tout petit gentil en tout cas. En Belgique, on a fait et puis la sœur Honorine Aquala. Tout le monde y a Freddy, il y a pas de pour Gué, qu'on peut se battre bonne humeur. Il y a Freddy, mobile au mot capital. Jeune génération, les lots, monsieur peut battre, il va pour en volant. Mais si vous avez est-ce que ça peut être qui me sont de l'eau, pour expertise na yo, na ndenge pe ya moi l'été, na ndenge ya moi tolika, il vient dans na sala boy, ta laissé en orientation, est-ce que baza, so baza banane. Oui, ba petit banali, au moins koya ka ko localité até, mais mususu akova na ndaka lobi pièce na ina salo na lingi yaya wana ou bien grand frère wana komboka ya ko benganga, po bana ngwa lelo ba koma ko benga bato Freddy bazali. Yango na lobi nyoso nyoso wana eza manquement mais moyen tout na yate bana musu bazali ye pièce na osala il faut ya Freddy azala abakisa moi mayele wana donc il est petit dans la fiche non ça abenga na libala ba mongo te wana ezala ki mbutu libala ba mongo nde silaka ye moko kaka zaki na makambo na yazo bima moi mingi abana bima moi ba voyage sali moi perturbation ngape musala ya groupe na ngape fona landela pe ngai ye c'est bon nini surtout petit na nga na remercier ka mingi petit na nga Ladi Esobe yaza ka soko za na problème fois ya wana Ladi ya kapena bi ya talabo na ebise na domoni boy talabo ko sala boy était po eza boy ko sala boy était po eza boy petit na ngai vide loin wana bana ba petite bana na nga bana bauti pa na nga na chic choc loyenge po chic choc loyenge c'est ngai ngade de mangwa utozaki misatu minete 4-3 trio mangamba donc oyo makambo biso to sala ba osala ngote po lolendo ba tsheli boso lolendo babetaka tolo te so bandi ko beta tolo yozo kasalo ko zo gagner nzoko zo zonga sima il faut tala ka ba oyo babanda oyo kaka bango maloba lolemo balobi na lobi mikolo la mama to cri moko bimi to bimisi yango awa petit na biso mwana nga briefi la merveille na on a salinga moko na lokoti na salia zalelo yaza mais bon na bim ezonga kanga ebele bazonga na base ebele na bimisi muyombe gauche sundiata ping pong zigura ebele lelo bayali awa ba petit ebele ba débat nazo sala kaka lelo briefi en haut balobi losako batela monoko na yo elia kaka fufu oleo ko koloba ka biloba loba da pesi losako wana e pa moto oyo a dessiner ya limosi balobi pesa nga losako ya fodi losako batela monoko na yo oyo oleo lobelaka makambo liaka nango fufu ololo ba okamati oyebisi mwasi no lamba fufu na lia na ngai ololo ba biloba loba losako wana ezongeri nde yo mais losako betanga losako ya Freddy betanga lisusu losako ya Freddy mwasi ya moto aza mwasi na yo te mobali pe ya moto aza ya yo te mwasi ya moto aza mwasi na yo te oyo ya yo so bake kotala na ndako aza loko ebonga bawa na olobaka na yo moto odesinaki ya ndimosi mpo nazobenga yango foto te adesine ye losako lisusu lokolo ya mwasi eza ngubu te mpo oyo ya kofinaka yango Mesdames, messieurs, c'est la bonne humeur en tout cas. Un dernier mot au Kabana Baroyayo, parce que tu as pratiquement la souka. Au bataillon partout dans le monde. Un dernier mot d'émission, le photo na prochainement. De ton ambiance, tu as vu les lots années. Selon la banque Kabana Bango, le Lobasuka Yabo Kaboni par rapport à Marambo et même qui sont dans le pan. Merci vraiment. On a la personne, merci pas nayo. Nandenge penda
ozalaka na biso pena à l'écoute esali pena bien namoni lelo bondeko pena nga pena baémission bo nasalaka pena pamba te nasali yango mpona yo oyebi biso merci nasenga bino merci na bao balandinga merci na baoyo bakolanda émission oyo monene eza mpona bien na bino donc eloko eza te ya nimoso aza bien nzambe aza na ye toujours mpo biso totyakaka pa nzambe soko nano nzambe oyo nzambe asali te moto ya mokili akoki kosala yango te donc c'est ça kozala bien eloko eza nango te nasuki na bino wana napesi kaka mbote na koda mboka ya Willy Musheni mosika na bamputu nayebi kozonga wakala te et puis nabosani te bana tokanisa nyonso tout vraiment tokanisa biso nyonso tout JP Masamba na Sud Africa napesi yo bambote et puis napesi mbote na petit nanga Mulex Mulala na Joe Mulex na Afrique du Sud bambote et puis nabosani te Amoli na bana ko benga ya Amoli Chako mais koma kaka Amoli po Chako aboya na ya Amoli donc nakata London et puis nabosani te Silvio Wechi na London bambote yango yo mais donc nzamba pambola eloko eza te ya ndimo zaza kitoko mabito ozaka na système ya vidéo. Merci à Freddy. Mesdames et messieurs, nous on est pratiquement arrivé à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites merci à celui qui est derrière la caméra. Itinanga Sadiq Bakamana, professeur des élèves, encadreur des sorcières. Merci beaucoup pour l'efficacité dans le travail. John Matope Wabino, Maya Yukakomi Nasuka, le 17 octobre, anniversaire et journal Marilyn Matope, ombre jaune, ma fille chérie. Sans oublier Roum Matumona, Yazola, et puis Dieu merci Mbokani, il y a Marlène Tessa. Et puis au coach, Junior Kabananga, Yakanga, pour le col à gauche. Merci à vous. Bahati na Turquie, Anelka, Bambote Yango, et puis Trésor Loi. Donc, qui s'appelle Mbemba, Bino, surtout Badjoko, Boyate, Bozoya, Pototo, Simara Benel et Amboka. Donc, Cédric Bakambu, Kitoko, Babi System, ya vidéo. Portez-vous bien. Bye. À la prochaine. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...